Ba video ebele ya ezoleka na komba Karin Mokonzi na TikTok. Koto saratola loba. Koto mwana mwasi moko na ebite. Aloba. Boebike na kolanda makamango na TikTok. Pona salata emisyon, menazo komprande te. Nako yoka, menako komprande re. Ya saratola, nako mona rando. Nako yoka makamboyo, bo. Oyo tuwebika akuloba. Me model ezo panzana na TikTok. Nali kamande kumua mwasi wana. Situnde kwana mwasi. Nako munika nandamu ba video wana. Nako yeba te likambu nini yaliawa. Nako luka modeli tupo nasa le misyo. Merie. Mebo, nalubitika kaa naloba. Nalubata makanisi ya makambo nga na umona. Ezabongo. Potangu, nazomona makambo bongo na komba la baron. Na Henrietta de Jezi, na mama Charlotte, c'est que quelque chose qui ne va pas chez les autres. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonette. Mbote batoyo balinga karando. Naba oyo balingaka randote. Bote ba jeune garçon naba jeune fille. Bote banamike naba bébé. Bote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon. Bandeko. En tout cas, ce qui n'a pas dit madame, hein? Saratola, oyaye. Attends à comprendre, te, mazana, besoin ya komba Karin. Sans Karin Mokonzi, en tout cas, Internet et vos marchés. Et vos alanango, réseaux sociaux. Mais et vos marchés et vos bunga, nzela. Pour Karin Mokonzi, azali point de repère. Azali la boussole. Hein? Na kanjabato bakatsaga. Bakene na Grèce, balandaga la boussole, non? Balandaga direction, ou balobina bon balanda. Bazaraming na boussole, hein? Alors, la baronne a joué un rôle, il y a la boussole. A joué un peu rôle, il y a verbe, hein? Verbe. Pour phrase, hein? Soke zangi verbe. Et vous m'a compliqué, non? Et vous allez quoi, ma phrase, il y a papa robot, hein? Donc, ma phrase. Pues ala bien. A tous les bano français moko courante. Mais tant que verbe, ils ala bien conjugué. Donc tant que verbe zali, ba okan tous les bano français académique, hein? Oui. Alors, Karin Mokonzi si konande komo siwana. Ponde ko mwasi, alobia mima Karin Mokonzi. So gina justice. Pona likambu ya mwana oya kufela. Mebo, mama. Nga makambu na bina okota te. Me purkwa yon ngo mima la baron na justice wako loba na internet. Me makaka. Omemi si mando vani na yo. Loko la pe
Bokota makam internet. Ba convoquer la baronne, soki esimbi. Po makambo eloba na internet. Atako tu balobi yo batena photo na yo, atana video. Atuka ba gouvernement belé européen. Yana tina obeb sambon ote. Ka apona otina lettre. Yo mona lettre pambe. Ekutaka nango 0 franc. Po bango ba futa kate. Mais mutu azui tain ko komango. Par heure nana salaire combien? Na mutu ako mema lettre nga ke chapa mususu. Do ekutaka l'argent. Bazana makambo oye sengeli ba pia priorité. Po makambo yo koloba so batali yango soki la barona lobaki na yo ekoboma mutu te yo pe vino eza danger te bako prefere ba kipe makambo hein ya bato bazo katsa fe rouge tango fe ali rouge no po ba beta bango pe kara po kuna bako pe sa amande. Bakozo ba mille et quelques. Po ferouge, amandi nangwe za kacher. Me ba itiliza angote, po na bacha mobulute. Alor mama, so kufela ki mwana na ebite, me sensel kondoleaz. So ki makambula baron as, lobaki eswa kiyo, atuka, zalaga kalme. Eza réseaux sociaux, hein? Réseaux sociaux, eza wana kakate. Po na kopia bilengi. Na ba douleur pe. Ba douleur ea logique. Ea légiste. Awawa. Na réseaux sociaux, ba douleur ea po na moutunios. Oza la riche, to pauvre. Oza la mwasi, to moindo, motumobali. Oza la moindo, to mondele. Oza la mokonzi to domestique. Awa bazo waka esengote. Okoko zape ba douleur. Okoko yoka pe mabibi. Tongai. Alor, pona Sara Apuchu. Ah, Sara. Sara Apuchu. Ndengeni. Oze baki makambali ya rando no. Na mouni ozo cha la baron. Abimimi sisa. Bongwe. Olobi a emisyon mamana ye. A vandele kyango penza po na koze la mbongo. Ta le longi nenge komina misisa ebimiye. Me apuchu. Yo na, vev, na vre vi. Eh? Vre vi. Vre. Nano mwona la baronite. Bongote, yami bale, apuchu, yolo baka, ozali, insensiete. Hein? Donc, oyebi bien no, image eza bongo. Image, sa depampe ya ba telephone, sa depampe ya milie bisikoza. Na kanisa majorite ya basi babi maka na internet. Na mi bali pe. Na imaj bazan nenge bazate. Soko kuten na bango. Basi musu na imaj. Ozo mwone kitoko. Tango kumwone na misu boy. Ozo mwone mwe bel. Parapor nenge zadi. Ata mi bali. Mezana basi musu zupe. Ozo mwone kitoko na internet. Tango kumuna ye, omuni ya zaraka kitoko, koleka ningo muna kele internet. Na mibali pe. Siko la baron Karine Mokonzi. Atuka, bato ba muna kaye, oba lo baza kitoko, bazebele, atina kabangote. Ata ba bebani, ba muna kika za kitoko. Balobaka asa kitoko.
Ata balobi na ye munoko solo balobaka aza kitoko. Kitoko nde aza kitoko. Belle. Belle. Bonita. Bonitinha. Adorable. Alors, la baronne a vendu wana, na mwana na ye, bakota la mama azo témoigner. Faut tant pe la baronne a chango pa na ye. Nga kou na mwana gyan li boso pa la baronne. Avant na mwana video na, ya yon na mwana yon de lo kaka. Apoutou, wansou na biloko a olobate na rando. Babiloko e selio. Gloire à Dieu, kombo la baronne. E benga gabatu. Poyo nengo zawana. Lokola omitia. Contre la baronne. Osa deja na batu. Bato ba ina la baronne. Naba chino ba ketala yo pozo finga la baronne. Doso lo biga komba la baronne. Na rieta. Baye. Ato lo bike la baronne. Akati manzaka abosa ni moko. Bagotala. Atolo binu mamwezanga chine. Ndengo lo baga ya suki arieta. Suki salite. Arieta atikala kuzala jame. Suki salite. Dapre yozo lo bake pona. Bakangye suki te. Wabite kukanga bana mike suki sana haba mutupasi. Nga kutao nagina suki. Tao na mwana muke jeni. Combien de fois. Ba sheriba ni bakanga suki. Tango bakanga isoka kaka. Nako mwana neti bazo benda nga poswa mutu. Bongo Henrietta a kokisika 2 ans sikoyo. A ressentir nengini. Elle sera a poutou. A poutou. A ressentir nengini. Henrietta a ressentir passi. Soki oba kangaka Henrietta eza penza bien ponabana. Soki yangote bakukange mi bale. Moko na mupanjoyo. Moko na mupanjoyo. Basuki wana bakanga. Marke otani ya mabedi akangaga. Suki ya koto bulu moko, koto bulu moko. Donc Henrietta mutuna isa propre. Tout d'abord basukulaga na poto. Yokuna na Kongo okoloba. Mutu propre nde so bakangyo suki tola ti peri. Me bino kuna. Bana no bakanga bongo suki ofeleche. Biso na poto suki. Po bakanga Henrietta 70 €. 70 € po bakange suki. E koma rapeti na ba 150 €. Voir même ba 200. Po bala tse loko teme baka ngaye suki. Shiko yo. Ozaka pabla kufute na raba nombongo. Baka ngabongo suki. Erie. Loba okende Dubai olia. Po komersa ozano pe fam da ferte. Oteka rabiloko no wap. Nanda wana fam da ferte. Fozo tala par jour o teka a combien. Par jour o kotsa a combien. Poso koza femme d'affaires era kisi. Commerce o yo salaka, hein? Mbongo o teke li biloko. Fwe koka na kofuta ndaku na yo. Fwe koka na kolesa yo. Fwe koka na bavoyaji na yo. Pe mbongo fwe tikala. Pona okene somba kaba biloko. Donc, font au sombre la rabiloko, et qu'on quitte à te, faut mataraka.
ce qui a bénéfice et qui peut aussi la thé. Bénéfice, il faut que ça soit consommé. Nandaku, na courant, na maï, kolia bana, ba classe, petit kali. Alors, chiko yo, so ke ina bene o sali couvertir, ou ina ba robe, par jour, ba sombi ata mon côté, lobi nango ba commander 3, alors le beau femme d'affaires. Bongo maria tumba mouta sali boutique. Ba robenge nani. Ba okutu bazaki na boutique ba kwea. Si koyo ningo loba nini. O ningo lakisande nini. Alors, ozali pamba. Ozali femme d'affaires te apucho. Donc, faut batalo malamo. Wane li kin couvertir. Yo ozangi kinapezite. Yo osalaka misala moko lus. Tango yana ken piana. Posala pa ken piana. Ken piana alobango bien. Oyaki koluka plas. Poate kakayo na mibali ya poto. Avoya pa ken piana. Obandako sa l'émission ya sans tabou. Pona oteka kanzoto bien. Yango osombaki RAF 4 Nzuruka e beba beba. Alors oyaki pa ken piana ateko na mibali ya poto. Donc pana yo okokosala n'importe quel musala pokagore servi. Oke Dubai oyana de conteneur tomona yango. O de douana de conteneur na pri o lobaki okosa kite ezape bongo. Kasi mbongo ango ekende wapi. Poda nini okontinera kuyana ba conteneur te. Pamba te na Dubai ba pesa ki mbongo po liaki. O liye. Sikopo mema mbongo wana maboko, olobite, tika na mema muke, tona mema mususu musu na somba ba kontener. Osomba biloko en desordre, osala ba fetu futa ba garantia ndaku, okenda kosala, kosomba mabele diegwa sala kabilanga. Donc, yo oza femme d'affaires te. Wane ali sous couvert, o lakisibiso lobi ji adesa, lobi kuna o lakisibiso barob, o zali, o zangite, fo zalakaka, krimi krimi, na kanisa, na lobi ango pe bien ezabongo. Saratola, o kosa mutu moko te, okomikosa kaka iyo moko. Pona kokene musika, Karine Mokonzi la Baron, aleki kaka iyo na kitoko te, maleki fami na bino mobimba. Aleki na bana yo bochi na kitoko. Aleki na bakamaradi nao na kitoko. Na kanisa toka ni bien. Kotika la malamu te, tikala nena kukanisa. Oyo kama bibi. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafan Nios sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, on a parlé.
Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de Je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu vas m'embêter belé dans mon boss JP Kiyama on a na rosa ni saoté donc on a quoi que les quatre sana la petite mon boss JP Kiyama boss des boss bon t'es belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a la petite ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a matin, il y a boss, il y a ni à faire danger. Donc, on va se mettre dans le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss des boss. La petite d'abord bonjour tu vas m'embêter belé na mon boss JP Kiyama on a na rosa ni saoté donc on a quoi que les quatre sana la petite mon boss JP Kiyama boss des boss.